Bonjour, bonsoir, bande konapso balandi ya chaîne biso Blessing Stock TV. Na mokolo ya lelo to memeli biso lisusu na rubrique ya to ekola kotonga bilamba. Pona yango to kotonga robe oyo bozo mona ezali robe single évasée ya kolekela yango mpepe na tango ba mulunge. Bonjour, bonsoir bandeko na biso ya chaîne na biso Blessing Stock TV. Lelo toye susu na cadre ya toye kola kotonga. Na mokolo ya lelo tozolakisa ndenge okoye kosala robe single un peu évasé po na ba moma mulunge po ozala nango relax na ndako. Nde na yango ndenge tobandai kolobela makambo ya kokata billet robe na biso tokata yango na forme ya billet. Tosali deja dessin likolo na yango mpona olakisa deja kome kozala liputa na biso yango oyo ezalaki ya mo ya plat. Togumbi yango na forme un peu triangulaire. Tozwi coin oyo ya awa toye na yango tokumbi yango ti kote oyo. Sikoyo, tango ozogumba yango na forme un peu triangle, il faut ozala sur que mulayi na yo bikobanda na coin ya awa ti kokende na coin ya kote oyo. Il faut ezala mulayi oyo robe na yo ekozalela. Neti ya biso mulayi ya robe na biso ezali 120. Na 120 wana to mesure tozwi a partir ya awa ti na coin oyo kotoyo tozwi 120 nde bomoni to tracer awa limite ya longueur ya robe na biso. Sikoyo, mpona kosala parti ya kingo okokota awa nde tolobaki kingo na biso de base ezalaka 7 me biso awa tokoti na 8 po efo etika biso moke na kingo tokoti na 8 cm. Après to mesure épaule, épaule na biso eza 11 tokitaki awa na 3 tokitai awa na 3. Après amanchir na biso oyo amanchir na biso kobanda awa ti awa ezali 21. Kingo na biso kobanda awa ti awa ezali ya 15 cm nde tokotaki na 8 tokiti awa na 15 totrase kingo tokoti awa epole na biso nde tobie eza ya 11 tokiti awa na 21 mpona loboko totrase loboko. Sikoyo ndenge eza boye o parti devant na biso esi esili tozokata yango mpo tokende kokopie yango na do. Na do mpe kozala kaka meme chose mpo tobie eza robe single évasé un peu juste mpona olekela mopepe. Awa sikoyo topose devant na biso na do mpo tokata do nde tolobaki tozokopia yango mobimba mpo nsima na liboso ekozala ndenge moko. Mpona bandeko oyo bakomprendre ndenge tosalaki coupe te nazwi papier oyo mpona lakisa supposons ke papier oyo nde eza liputa na biso yango eza plat mpona kobimisa forme oyo topesi na elamba okozwa papier oplie yango na boye moi nde tosali forme oyo ndo oplie papier liputa considérant papier oyo nde eza liputa oplie yango boye siko awa a partir ya awa ti awa nde kozala longueur na yo obanda omesure contour ya elamba no a partir ya awa ti awa donc soko oza awa ozwi longueur eye ekiti ti kuna par exemple tobandi otrace awa tobandi awa nde kozala lokwa kwa lipeka na biso longueur na biso yango oyo omesure yango mpe awa alotrace boye ozwi oye kopesa baforme ndenge topesi explication na ntango sisoka toki okopia yango na do epuis mosala nyonso yango wana nde tokei na mashine. Awa sikoyo toliki tokata kitendi oyo ekopermetre biso mpo to acheve bakingo na biso ogumba yango ka meme façon ya triangle petit triangle mpona koya kolandisa elamba oyo ya parti do na parti devant likolo na yango soki ezali renfort a devant ozwa devant pose neti awa tozwi renfort na biso a devant topose bokoomona ezali meme chose tozokata po yango nde tokende kotonga.
Oh, ezali émission na biso to ekola kotunga ya chaîne na biso Blessing Stock TV. Na chaîne Blessing Stock TV tozo lobela to lakisa ndenge nini to sala msala ya kotunga. Tosenga na bino bo s'abonner massivement, bo aimer ba vidéo, bo partager na ba proche na bino po to sala msala oyo elongo ba surprise eza ebele. Bo s'abonner yango yo to silisi kokata yango yo forme na biso ya keto kende kwa cheve na yango yango yo to kati siko to la kisandenge to ke otonga na machi ozo parti a libanda opoze boye ozu oyo kati oyo oyo chango likolo otonga awa 1 cm otongi awa 1 cm otongi pe awa 1 cm tango aussi sa kotonga okope sango ba cran après obalusa o repasser tango zotonga kobosa te ko tia papier collant na place opo yango nde kosalela mbe vanda bien na kingo papier collant zo tia awa pe na mapeka yango yo yo to uti kotonga nde to chiba papier collant nde to lakisa kibiso to zwi siko sizo na biso to zo kante tango o kante kokata singa o to ngeli to zo kata zo suka na 1 mm avant o touche singa nde ko permettre lamba tango ko balola e baluka bien soko si siko kante o zwi elamba na yo o balusi ok nango na tango sisi obalukisa ok nango na repassage o repasser ebima boye ya biso yango touti nango na repassage to repasser deja yango yo ebimi boye sikoyo siko après avoir ko repasser yango yo okozwa parti moko soit do soit devant otiki yango na ndenga libanda o repasser mozoni son libanda ozwi moko otiki ona ndenga kati siko parti o kotika ndenga libanda okoya ko mesurer a partir ya coin oti awa 2 cm 2 cm otie signe ya place okotongela ale ozwi parti oyo obalolaki ozoya kokotisa yango na ndenge ya kati ozokende sikoyo mpona kosala nini mpona kotonga yango nalakisa biso ndenge tokotisa bomoni na koti ona kati ya po tan tokotonga tisi na biso salite emonana te so okotisi oyo a okotisi mpe oyo ya koto oyo kesko otongi na ligne ya 2 cm no o repasaki après okobimisa yango okie ko repase ekopesa biso boyi bomoni ndenge bimi ebimi propre elamba kutu salite ezomonana te ebimi propre makasi nde tolakisi yango totongi totongi tobaloli yango tobendi ebimi boye na kati na libanda salite ya elamba oyo totongeli eza te bombani après tolinga siko o robe na biso totia yango poche mpona kotia poche okoya ko mesurer a partir ya salipeka awa okiti boye ti na 28 cm siko 28 cm wana okoya na wana ndenga libanda ozwi poche na yo ezo dependre na longueur opesa yango ya rectangle from rectangle ozwi oyo opose yango endroit contre endroit opose yango a partir ya 28 cm awa ale okie nango na machine kotonga ntango okie nango na machine otongi moni yango oyo ebimi boye nde pesi biso poche na biso o repasse yango après avoir kosilisa kosala poche tozoya siko po tokangisa robe na biso po ekomi na suka o mesure a partir ya awa valeur oyo otiaki ya couture neti ya biso totiaki 4 4 wana o mesure yango ti na se sikoyo mpona kokende kotonga yango tokosala mpe de même façon tosalaki na lipeka oyo osalango mpe na se ya mapeka okotonga yango boye po salite ebombama boye donc tia yango endroit endroit contre endroit contre endroit na ligne oyo ekutana vraiment correct
Sikoyo awa tanto tongi bomona nde totongaki nde tobito tonga nde totongaki wana ezo permettre biso pona kobomba salité elamba na biso ango to uchi otonga bomoni nde bimi na sali peke bombi salité ebombi salité na ndenga kati wana tango otonga okangisi yango deja na bakote na ya ba poche nyonso oya okie boye okomi awo sali lizita obaluki nango na poche oye awa okomi sou na coin oyo sali lizita lokititi na se tango okoma na se tango okoma na suka awa osali lizita siko toolakisa ndenge ya kogumba na se po epermetre robe na biso ekoma prete a porte na se awa sikoyo okofongola couture oyo totongai boye ofongoli yango ezala pla ogumbi 1 centimètre après ogumbi na 1,5 tozokende kotonga siko awa ti contour mobimba ya robe totongi ale robe na biso kozala prête à porter toolakisa ndenge kobima na nzoto voilà biso oyo na kata machine toosala ourle parti ya kogumba na se ezalaki lelo toyekola kotonga robe sengle un peu evasé na yango oyo ezali chaîne na biso Blessing Stock TV rubrique ya lelo ezalaki ya toyekola kotonga bilamba tosengi na bino bosabone boeme bopartage na baproche na bino bolike bobosana te kotikela biso bacommentaire mosala ya lelo tosalaki elongo na bino yango ekomi praske na suka so tosisi kosala oyo tozosala na mashine orepase yango ale esili mpona kolata donc lelo nde toyekoli kotonga robe single voilà bandeko mosala na biso esili merci beaucoup mpona attention bopesaki biso tosengi na bino bosabone boeme bavideo na biso bopartage na baproche bobosana te kotikela biso bacommentaire mpo tobongisa mosala ensemble nzambe alola pambola bino robe yango oyo ya relax na ntango ya molunge tokutani à la prochaine na rubrique ya toyekola kotonga na Blessing Stock TV bye.